Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check, bisika nyonso bozwami, napesi bino mbote. Napesi mbote na patron na ngai, papa Mutombo Sibu Boso, oyo asololaka bien, ye nde asaliki ngai namonana na bandako na bino. Napesi baoyo nyonso vraiment balandaka biso na Congo Check Check, basungaka biso na baémission, Nzambe amona bango, Nzambe apambola bango. Tuka lelo, bandeko balandi, tozokutana kaka ndenge tosololaka, ndenge tomesana kosolola. Naza na lisolo moko ya mama moko abengi biso. Bamamaka, ndenge tolobaka, bakendaka epa bana. Bana babengisaka bamama na poto, babengisaka bango na bisika nyonso, mpo bisika mwana na yo azali, sukasuka yo mpe kokoma mpo omona bakoko, omonake mwana ngai aza wapi. Mama moko, mwana na ye abengisaki ye, akendaki na mboka ya mwana na ye. Nakoki kotanga te mpo mama alandaka ngai mpe na ndako ya mwana na ye. Mama abengi, alobi boye, mama alobi ke ngai nazalaki kobota te. Mama awumeli na bojeunesse na ye, akota libala boye azobota te, akota boye azobota te. Akomaki mpe mwa mokolo, aye komona papa moko. Papa wana abotaki, mais mwasi aye kokufa. Akomaki mokolo, bana na ye balobi te, papa kovanda boye te, tolukele ye mwasi akosunga papa. Nde baye komona mama wana, basololi na ye, mama mpe andimi, akeye pa papa wana. Tala Nzambe na mawa, papa wana akomaki mokolo, mama azalaki nanu kaka na kokoma. Papa azwi zemi, mama azwi zemi, aboti mwana mobali na papa wana. Azongisi, azwi zemi mosusu. Telema âge epusani, aye kokenda na mbeli, babimisi mwana wana na césarienne. Azwi bana mibale ya papa wana. Bana wana babandi kokola, mais bandeko na ye, bandeko ya bana wana, bana ya papa wana oyo mama bango akufa, batika bana wana te, mpo bango nde balukela papa na bango mwasi. Balobi papa akomi mokolo, mwasi ya bato mpe akomi mokolo, tosunga bango na bana. Basungi bana wana. Bana ntango bapusani, bazalaki na village, baye kobenga bana awa. Bana bayawa, bana babandi kotanga, batangi. Bandeko na ye baye kopusa bana, bana bakei na mikili ya poto. Ntango bana bakomi kuna, moto nyonso alukaka kaka epai auta. Bana balobi toyoka tozalaka na mama. Bango mpe babombeli ye te, mpo mama mpe asala mabe te. Papa na bango mpe akufaka, mama atikalaka. Mama atikalaki na bavillage kokemba. Bana balobi te, tomona mpe mama na biso, tokoli kaka na maboko ya bato, mama aza na bomoi, tomona mama. Bana baye kosangisa bato, batindi délégation, moto akei aluki mama, baye koya na mama na Kinshasa, babongisi mama. Mama aye komata, akei bisika bana na ye bazalaki. Ntango akomi na ndako mwana na ye, akuti mwana na ye ya mokolo abala mondele. Ntango mwana na ye abala mondele, mama mpe avandi na mondele wana. Oyo mosusu nano abala te, ifo avandaka na mokolo oyo azalaki na mwasi. Mama avandi mpe, talaka, mama amesana mpe na mondele te, mwana mpe bamesana mpenza mpenza te, ezalaki kaka mwa pasi. Mama alobi navandi kaka. Ntango navandi, mondele heure moko azomona mama wana azofinga ye makaka, azomona mama wana lokola muntu te. Mama wana azalaki mwindu, azotala momo, alobi naza mwindo ndenge naza bo, naza mpe mokuse, azotala ngai eloko te. Azoyebisa mwana na ye, mama oyo akosukola mpe basani. Mwana mpe soni wana mwaye te. Mama wana azalaki na mwa libumu monene. Mondele wana heure moko azoya, abete biloko na libumu, alobi: "Ça, c'est quoi?" Mama wana alobi, mondele wana akomisi ye jouet, akomisi ye jouet. Bandeko balandi, soki ye mama alali boye, mondele azoya, afongoli liso mpo omoneke afongolaka miso lokola biso. Mondele seke amonaki ye eloko te, e respect moko teke mama bokilo eza te. Mama mawa tile, aza na mawa na ndako wana ya kosakana te. Et puis mondele wana, soki azwi kaka zemi, zemi ezokola kaka mpo abota, fo abota mwana wana mort-né. Mwana akufi, akei kobota, aboti mwana, mwana akufi, akei kobota, aboti mwana, mwana akufi. Bana 4. Mama asali 5 ans na ndako ya mwana na ye wana, amoni oyo bamonaka. Babandi ko mwana akomi koloba we mama yo oye kaka na kindoki. Ndenge nini mondele azoloba mama na yo libumu monene boye, seke bana na nga baza kaka na libumu wana, bino baafrika bozalaka na kindoki. Telema tosi toyebisi bamindele tozalaka na kindoki ya kopumbwa, bango mpe basi bayebi yango, bakomi koyebisa ye bongo. Mwana abandi kotelemela mama, mwana abandi kotelemela mama, abandi kotelemela mama. Mama aye kobenga oyo ya mosusu wana azalaki moke ya na mbali te, alobi soki aza na ndako nake kovanda awa moyen te. Ya mokolo alobi akobima awa te, ifo ngai nabota. Mpo nini ye aye nazobota te? Zemi ya sisi ekoti ekei lisusu kaka ndenge wana, aye kozwa zemi 7 mwana akufi. Bamindele bazwi mwana wana batie, balobi te totala nanu mwana eloko nini ekoki kozala mwasi oyo bazemi ezolongwa ezolongwa boye. Tala mondele adevelope na makambo nyonso, abandi kosala nkete ti autopsie liboso ya mwana, aye kodécouvrir mwana mwasi amelaka eloko songolo nde alongolaka zemi. Baye kobenga ye, baye kotuna, alobi wi ya solo mama na ngai alobi nakoki kobota na bamakako oyo te, bato mwindo oyo te, tobenda ye kaka mbongo, yo okoki kobota te. Mwana seto wana na bamatrice na batrompe balongoli mpo avortement eleki kobota ya ndenge wana, balongoli biloko nyonso. Mwana aye komona bien te, aye koloba secret wana. Ntango alobi bongo ya mobali amoni bongo soni wana, mwaye abenga mama liso ayebisa mama, aye koloba ke leki na ye aye kozwa mama bavanda na ye epai leki nde mama aye kolanda biso, aye koluka moyen abenga biso. Bandeko balandi, nayebi ke tokendaki kaka poto eza mboka lokola mboka nyonso, moto akoki kobungisa bisika ye awuti te. Tala mama wana pasi oyo amoni, bana wana abokoli bango te, boti na papa wana mokolo bana amoni ke lelo bana na ngai babengi ngai na ye na mboka mopaya nakozala bien. Mama azalaki na kimia te, azobeta lisolo, azolela mpasi oyo yeye amoni na ndako wana oyo mwana mwasi ya mondele azosalela mama wana. Yo okoki kolinga mama na yo avandi mwana mondele wana mokolo aye azobeta mbata na libumu, mama na akobanga mondele wana akoki kozongisa te, azomoyeba keke mondele wana aza na poso lokola ya ye te, akomi eh, eh, eh. Mondele amoni bongo abandi koseka, amoni elokola nonusi. Bandeko nyonso wana mpo na nini biso totikaki sifle, tozwi misapi totie na monoko? Mpo na nini yo okeye place toyebi ke kobala eza bongo moto, mais kokende kobala bamindele wana, bino boza na bana, en tout cas botire attention likambo wana. Mwana akoki kobunga ndenge wana te. Toza na bandeko na biso mosusu banda akenda abala mondele, ayaka na famille lisusu te, mpo mondele wana ata oye na ye awa akosala nini? Tozomona bamosusu mondele aya awa aza kaka place mobali avandi, ye mpe avandi wana, jamais akoyeba ke oyo aza mama bokilo, jamais akoyeba ke oyo aza nani te. Eza kaka makambo nyonso ndenge wana. Mondele soki ntango ozobala mondele, ngai namonaka lokola business moko boye, eza lokola osali mwa business moko boye, mpo eza libala te. Bana oyo yo oboti wana lelo soki balobi kenke bakobotolo yo bana wana, et puis yo oza mwindo makasi, okei kozwa bana wana bazobotela bana pembe. Ntango ozotambola na bango oyokaka ata mabe te, il faut oyokaka ata mabe. Bamindele foka bana basi babalata bango, mpo bana biso ya basi akoki korécupérer bana wana baye kote na biso. Mais yo mwana mobali okei kobala mondele, mama na yo akomi nonushi, bakomi kosakana na ye, oza na liloba moko te. Bato wana baza na eloko na bango, baza na modele na bango, biso mpe toza na modele na biso. Okobala kaka noir, noir nyonso akoki koyeba ke famille ezali bato boye bazali. Tala bamindele nde baye kokomisa biso tokomi bacousin cuisine, biloko wana tozalaki na yango to biso bato mwindo. Lelo ekomi kaka cousin na ngai, omoniki lokola muntu mosika, biso toyebeke omona mama leki na ngai directement, mwana papa na ngai e papa leki alandi papa, ezalaki na respect. Lelo koma cousin na ngai wana, mama leki akomi kaka soki tante soki nini, ndenge bazobenga yango. Biloko wana ekomi milai milai, bato famille ekomi lokola limite moko, limite moko boye na nini na mariage. Akobala bikolo oyo boza na bango ndenge moko te, biloko wana eza mabe. Okoki kobala mondele mpo na intérêt songolo, yebaka intérêt wana ekoki kosila mpe soki esili okosala nini? Toyebi mariage ebele bato babalaka, amoni oyo tata ya mwana wana aza na mbongo, mais oyebi ke papa wana aza mwelon te, obali ye kaka mwana moko, papa wana akufi. Tala ndenge otikali na mwasi wana oyo okaneli kobala te, okomi koforce oyo okendaki mpo ozwa papa wana akufi. Okei mwana mwasi aza ata bien te, ayebi kosala ata mosala moko te, kaka bongo bongo okei kobala ye. Mwana wana epai na bango ezalaka na mbongo. Lobi lobi mama na ye babengani ye na libala wana, tata na ye mbongo akwei, akomi pamba. Yo oza na eloko moko te, oyo okendaki ozwi yango te. Totika mariage wana ya interet ya ndenge wana. Bino bato boza na bana place wana, toyebisaka bana ke towuta wapi. Meme Jésus, tala Jésus Christ oyo biso tondimeli, azalaki na motema na ye ya kosuka mpo akeri bato ya bato mosusu. Moto azolanda alobi, bilei ya kopesa bana bato nakomi kopesa yango mbwa. Mbwa bazalaki banani? Bazalaki bato ya bikolo mosusu. Azalaki kosepela te mpo ayelaki nikima bana ya Israele. Ntango bango baboyi koyamba ye, azalaki na pasi. Pasi wana ngai nalobaka ke 3 ans wana asali wana, alingi asala 3 ans te. Jésus alingi asala ata 10 ans. Me na bapasi wana akomi kokerire bato mosusu. Alobi malamu nazonga kaka, oyo nini naye kosala, bato bai nayeli bazondima ngai te, nakomi kaka na bato mosusu. Azalaki na zuwa ya ekolo na ye. Il faut tozala na zuwa ya corps na biso, na bomoto na biso. Il faut tozala mpe na makasi kotala bato mosusu te. Ngai naza noir, nakobala ndeko na ngai, nazala fiere. Ozolinga bana mindele na famille na bino, bana wana bazalaka te. So bana wana soki bayeba to okomi kobanga na komema bana. Omoni mama moko asali boye po apesa mwana mbote. Omoni ke biloko wana ekomi eza bien te. Mama na yo aza na esengo na bana wana te. Soki akei kuna akosolola na bana wana nini? Omoni bana wana bakomi komona, hey, makako basali mama boye, mama kuna azolela, yo kuna oza kaka na bala mondele. Mondele okokenda na ye wapi? Bato wana baza na ndenge na bango. Tala mama wana soni oyo amonaki, tala mama wana pasi oyo amonaki a cause ya mwana na ye akei kobala mondele. Lelo aza na mondele wana te. Natuni ye mama akomi na alobi akende kobala motu mwindu, lelo aza na bana. Kindoki na ngai emonani te. Biloko wana eza biloko mabe, eza complexe biso toza nango. Yo okei na mboka, okei kuna, obosani te na place oyo outi, obosani na famille. Ntango ozobala mondele, seke obosani famille mobimba. Nani awa akoya kotelema na ndako na yo? Bango bazalaka na famille élargie oyo bato balobaka, bazalaka kuna te. Bango bayebi kaka ye na bana na ye. Biso oyo toyebi bana tata mwasi, bana koko na ngai, oyo toza ebele, bango nyonso na ngai bandeko na ngai. Me bango baza na limite na bandeko. Bandeko, eza makambo ya soni. Bino boza na bana, mwana azokende kozwa mondele, aye na ye, oza koseka kaka. Omoni poto wana lokola eloko moko ekosuka. Me ntango bino bokoya awa awa, boye vakansa na bato wana, okomona bato nyonso baza gene na bana wana, esengo eza te. Mondele mpe oyo oyo ye na yawa, ye mpe aza mpenza na esengo te. Akomona kaka bilongo ya bato mwindu na mwindu, akomi kotala oyo eza bamakako to nini. Bango kutu babengaka biso bongo, ngai nde nalobi yango te, banda na epai na bango. Bandeko balandi, il faut tozala mpenza na makambo ya malamu ntango tozokende epai. Nazoyeba ata na Bible oyo eza na prophète Jérémie te, Jérémie te, prophète moko aza wana oyo alelaka mpo na mboka na bango, Nehemie. Nehemie alelaka, ayebisi mokonzi, naza na esengo te, bayebisi ngai ke Yerusalema eza ya kokweya, tombe nyonso ya bakoko na ngai eza polele, mboka na biso nyonso eza ya kozika, nazozonga epai na biso. Bino bozalaka na mawa wana te. Ntango nalobi boye, nazomona mawa. Nehemie alelaka, alobi ifo nazonga, nazonga na Yerusalema, mboka na ngai. Azalaki na somo na mokonzi wana, na biloko nyonso azalaki nango te. Azalaki na fiere na mboka na ye, na bakoko na ye, na bafamille na ye. Bolakisa bana bazala na fiere na bisika towuti, na mboka na biso, na basi na biso, ndenge tolataka liputa boye bien, ndenge tozalaka boye, ndenge Nzambe asala biso bien. Ke kozalaka fiere, okei obandi kolia na fourchette, bato batali yo, obandi kolia na mbeli, bato bazotala, okei tina makobala na mondele. Bongo te, bozala na limite bandeko. Tobungisa oyo tozwi te, tobungisa bafamille na biso te, tobungisa culture na biso ya baafricain te. Toza bato, toza bato kati na bato. Bala mwasi na yo, bobota mpe bana bamonani. Mama ye otali, alobi oyo akokani na ngai. Bana mindele bakokana na bino te, tomonaka bango bazalaka na bilongi na ndenge na bango. Et puis namonaka, naboyi bozobosana likambo oyo. Tata moko ayaka, aya kobala, ayaka papa mokolo, akomi koyela biso awa. Tala engamba moto nini awa, oya kobala mwana na biso awa ya 22 ans. Totuni, tolobi: "Papa, yo âge na yo oyo, nano obali te?" "Te, nazalaki na mwasi." "Ozalaki na mwasi? Mwasi wana azalaki mondele. Bongo mondele azalaki mwasi te?" "Toboti na ye bana, mais bongo bana bazalaka biso, bapesaka biso bana te, batikali." Auti wapi? Na Suisse. Abali mwana wana, mwana aboti mwana. Papa wana azwa affection ya mwana, atya na lipeka mabe, avanda boye mabe, akomika oyo amona akokani na mama. Bongo ntango okenda kozwa ya mindele wana, ebike mama azalaki, okobota mpe mwana akokana na ye te. Seke aye komona ke en tout cas naboti. Alobi ata ndenge nazalaki wana, nazalaki mpenza mpenza esengo mpenza mpenza te. Eza pasi, ozobengisa mama, yo oza na mondele. Mondele akomi kobeta mama biloko na libumu, akomi mama avandi, aya nyati ya boyebi ke bamindele bazalaka matumboli makasi. Aya nyati mama wana, mama atie maboko boye, ye mpe atie boye, abandi koseka. Yo kuna oza te, otombe amour kaka ya mondele. Ata ntango bozolala wana, yo muntu pembe makasi, yo oyokaka ata mabe te. Bandeko balandi, topesa bana conseil, eza mabe. Mama wana apesi nga mawa. Topesa bana na biso conseil. Bino bokendaki na mwasi na yo awa, bowuti wapi? Boza banoir. Yebisa mwana ke tala poso na biso yango oyo, bana baza ebele awa, bazali kuna mpe bazali. Luka mwasi. Bozalaka bana poto, bazalaka boye, bana poto. Poto abotaka mwana te. Nayebisaka bino mikolo nyonso, ata social azobebisa bana, bozongisa bana na nzela. Nayebi ke lelo, nayebi ke tosukeli awa. Nasepelaka na bino mingi. Nzambe amona bino. 2018 oyo eza mobu na biso ya bilaka ebele. Bazi bazwi, bazobenga lube, eza malamu, toza bien. Nyonso akozwa mpo panier ezocercle, ekokóma na place na yo. Yo mpe okozwa oyo Nzambe abongisi mpo na année oyo. Kimia na Nzambe na ngai ezala na bandako na bino, ezala na bato nyonso. Ciao. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.